Ndenge natuna ye mare na ndenge ya mabe te, nde bofanza na bino nyonso bozwa ya nini? Échec na nga. Ah, donc bino bolingi nga na réussir te. Yaya modèle bo adétermine mpona échec na nga, eh. Ndenge mpe na adétermine mpona réussite na nga. Siko tosali ndeni toyembaka lève toi, prends ton lit et marche. Olekisa no temps nga mpona réussite na nga, je mets ma main à couper. Voilà, donc naa vraiment déterminé mpona réussite. Kaka nde oza mpe déterminé mpona échec na nga. Sikoyo olekisa temps, hein? Mpo nga mpena sûr sûr na réussir, tôt ou tard na réussir. Olekisa temps e yango oyo oluka mpe soki esalaki boyi, ofai na oka na ndako, otya giga, ozwa échec ya baninga. A odokake mal, odijondolake mabe. Oyo nalobaki te, lève-toi, prends ton lit et marche. Ewo, voilà, likolo na moto otuna nawa.